Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, bafa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Amour la zana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Karine Mokonzi abima na Miriam Mokonzi, Karine Mokonzi abima na Angelica Madelena, Karine Mokonzi abima na Isinzora. Donc, et ça confirmé. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato balinga rando na ba oyo balinga rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabon. En tout cas, ozala fan ya Karine Mokonzi, tozala fan ya Karine Mokonzi te. En tout cas, même Karine Mokonzi azali na succès, azali première dame na net, azali mama YouTube, mais eza confirmé abimaka pe na bana basi. Bien sûr, alakisaka biso mibali oyo abimaka na bango nyonso pe te, mais abimaka pe na bana basi. Et ça n'a pas les camarades parce que Clarisse Oya France a bimapé na ba groupe et ba Chantal Bola ya ba nyonso wana basala ka barando na poto atanga pe kombo ya Josiane Monde Josiane pe awanga na ngote andima aloba abimapé na Clarisse mais na Chantal Bola nde aboya ko bimana ye alors basi wana mibale baza pe ba marié baza na ndako mabala baza pe na bana na bango. Clarisse wana alingaki pe abima na Mi-José la reine aboyane. Yango wana bokamwa te soki Karine Mokonzi abimaka pe na basi abimaka pe na mibale. Eza likambo ya kokamwa te. Ezali na mode ebanda nango pe kala na bacongolaise eza nango pe ebele. Bon, soki Cynthia Kapasi na Karine Mokonzi rando banda rando ezala ba côté mibale côté ya Karine Mokonzi en tout cas asepela te relation ndenge komaki makasi na Angelica Madeleine pour Karine Mokonzi elobi ye moko bolanda émission ya Tania Mabedi na Angelica Madeleine na site ya Tania Mabedi bokoyoka pe boko comprendre makambo oyo Tania akotuna ye atimoli ba kamwa ba vie privée na bango bokoyoka mwa ndenge atuneli yango pe bokoyoka réponse. Alors soko landi bien Karine Mokonzi asepela te azalaki na keba epai ya Cynthia Kapasi ntango Cynthia Kapasi akendaki kofutela bisika Angelica Madeleine azalaki kofutela ndako moko ya $400. Bien sûr, Angelica Madeleine azala mapango na ye, mais na GD azalaki na lupango moko azalaki kofutela. Ntango akotaki wana elobi ye moko akende ba voyage, mais afutaka kaka ndako yango. Mokolo mosusu aya boye amoni Cynthia Kapasi akomi voisin na ye. Alors, Karine Mokonzi pe ayebi ndako wana ayaka pe na ndako wana eza neti ndako moko oyo ya kobombama, eza neti bunker. Bisika Angelica Madeleine abombamaka famille na ye abombamaka bato alubaka yango uniquement mpona makambo moko ye moko ayebi plus pe kosangisa nzoto na Karine Mokonzi je crois. Alors sikoyo ntango Karine Mokonzi ayebaki ke Tania
grâce à ntango ayebaki ke sintiaka mpasi akomi kofutela kuna akanisaki ke Angelica Madelena moto atie ye kuna Angelica Madelena ayebaki wana nzoka Angelica Madelena ayebaki te. Bien sûr Angelica Madelena alobi bien na émission wana akoloba na keba akoloba nyonso te po eza nzela moko makambo moko ya kati. Alors nga nazobimisela bino kati. Donc ye ayokaki zoa parce que Karine Mokonzi moto apresentaki Angelica Madelena Cynthia Kapasi. Alors Angelica Madelena ayebaki Cynthia Kapasi na une semaine ya pamba akabelaki Cynthia Kapasi $1000. Bolanda bien ayebani na Cynthia Kapasi. Karine Mokonzi a présenté donc une semaine à pamba, moins de 10 jours a payé $1000. Même batoyo Cynthia Kapasi to ba chroniqueuse ba bwaka na mabanga ba pesa ka bango $1000 na 10 jours te ya koyebana. Alors paya Karine Mokonzi comme babimaka na Angelica Madelena pe bakanda kala Karine Mokonzi a présenté Angelica Madelena na ba camarade nyonso mais camarade moko te na une semaine azwaki $1000. C'est tout à fait normal. Karine Mokonzi ayoka jalousie. On a $1000 te mais on a à comprendre que Angelica Madelena a tombé quelque chose ya monene na moto. Si manango Angelica Madelena azalaki Karine Mokonzi azalaki informé te amona mbala moko Cynthia Kapasi azobima lupango moko immeuble moko na nyoyo na Angelica Madelena. Surtout kutu bayaki na ndako ya Karine bango mibale. Bisika Karine ekoyebaki bazovanda bisika moko. Alors Cynthia Kapasi pe ayebisaki Angelica Madelena pop moko musicien moko monene alobi alingi apesa Karine Mokonzi voiture na mbongo po akinde kote na ye. Alors Cynthia Kapasi ye moko aza na relation soso ya kitoko na Karine Mokonzi po ntango wana bazalaki ya kobebana te. Baza na relation ebanda kala bayebani bandeko. Alors Angelica Madelena ye pe ayebani na Karine Mokonzi banda kala elobi ye moko Karine Mokonzi abanda kolata pe ba leson ya ye Angelica Madelena. Bon ezala ngo mabete bazalaki pe mwasi na mobali. Alors sikoyo Cynthia Kapasi ye azali camarade baza pe na relation bien na Karine Mokonzi. Akokolongwa ye moko na ndako na ye ayebisi Karine Mokonzi kopango ndenge ezalaki. Angelica Madelena ntango kazalaki na voyage na Angola to na Brésil, Cynthia Kapasi akokaki koyebisa Karine Mokonzi ye moko. Mais Cynthia Kapasi azwi message yango apesi na Angelica Madelena. Angelica Madelena bakomi na Cynthia Kapasi kuna na ndako ya Karine Mokonzi. Angelica Madelena ayebisi Karine Mokonzi. Karine Mokonzi lokola pe azalaka na mayele koleka bango nyonso po Karine Mokonzi aza mayele koleka bango nyonso. Ntango nalobi bango nyonso oyo boyebi bayebani na Karine Mokonzi. Na ba Noela Madinga na ba Henriette Kazinga bato nyonso batambolaka na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi aleki bango na mayele na distance ya mosika. Karine Mokonzi abendi Angelica Madelena na chambre. Alobi na ye. Bon, yo likambo olobi loka yo moko yeba soki eza ndenge nini osilisa yango soki eza bien ou bien mabe. Yo kanisa kaka bongo yebisanga po ekokozala ntango mosusu 12. Donc soki alobi ekokozala ntango mosusu 12 na kanisa boyebi leader yango ya musicien oyo alingi kopesa ye voiture na mbongo. Alors Angelica Madelena alobi okenda kosala ndenge wana. Mais Karine Mokonzi asepelaki deja te ndenge baye
na Cynthia Kapash, et puis Cynthia Kapash aurait aloba na ye mbala moko, mais alobi na Angelica Madeleine alobi yango pa ya Karine Mokonzi bazalaki pe bango misatu na salon. Tietindi ke Angelica Madeleine Karine Mokonzi asala ba technique na ye ya koseka po Cynthia Kapash akanisa oyo bakende solola na chambre eza makambo mosusu, mais bakenda kosolola meme likambo oyo Cynthia Kapash ayebisaki Angelica Madeleine. Bake basololi esimbi nsima nango ya bimi. Alors sikoyo Cynthia Kapash ndenge azali wana ye abima na Angelica Madeleine. Angelica Madeleine aboyi kokota na ba secret mosusu na makambo mosusu, alobi bien po ablesse Cynthia Kapash te, ablesse pe Karine Mokonzi te. Po ye tango ayebaki bango na ba relation mosusu pe na makambo mosusu, mais ayebaki te na monde ya net basalaka susu ba partout to babimaka na mobali moko bango nyonso, to mobali moko abimaka na bango nyonso sans koyeba to koyeba. Wana nde likambo abangi koloba yango. Bon, sikoyo ndenge ezali wana Karine Mokonzi bisika wana nde amonaki fo akoma na keba na Cynthia Kapash. Nakanisa avant bapesa ye kombo o babengaka ye, apesaki liboso nakanisa kombo mosusu ubie bazalaki na makombo mwebele ntango bakabwanaki. Soki Karine Mokonzi apuyaki Cynthia Kapash, apoyaki afilora na likambo oyo etiaki bango mobulu na Cynthia Kapash, soki andimaki bakabwana na Cynthia Kapash ezalaki uniquement mpona makambo wana te, me mpona makambo ya Angelica Madeleine. Donc Angelica Madeleine lelo aza na mobali na ndako, aboti mpe mwana moko, aza mpe na 4 bana na ye, sabota na mibali mosusu, mais elingi kolakisa te ke bazali basi oyo balinganaka basi na basi te, balinganaka basi na basi. Donc Angelica Madeleine eza gu na ye, Miriam Mokonzi ekozala gu na ye to atantaki expérience. Karine Mokonzi soki asala yango, je crois ngai nelobi ye moko Karine Mokonzi ndenge ba témoignage elekaka, aloba même ye un jour fo ayebana partout, akosala tout po ayebana, même soki kosenga alongola bilamba akolongola bilamba. Alors sikoyo soki kosenga abima na mwasi na ndimi te Karine Mokonzi akoboya yango, surtout soki amoni ekosala ete ekomatisa ye mpe ekofungole baporte, mpe soki ameki expérience ya liboso ayoki yango ezalaka nango gu ntango mosusu kutu koleka mobali to mobali eza kaka mobali, mais soki aza na mobali emankaka eloko moko, soki mpe aza na mwasi ezomanke eloko moko, mais na deux côté ayokaka vraiment bilengi. Epuis soki azoyoka bilengi aza kozwa mpe biloko ya lingi. Yango Karine Mokonzi ezali orientation na ye ya modèle ya kosala makambo wana. Donc ti lelo Karine Mokonzi ndenge azalaka wana aza na gu ya basi, aza mpe na gu ya mibali. Sikoyo soki azali na gu ya basi, mpona nini aboyani na Miriam Mokonzi? Parce que ntango mosusu abangi ndenge ye moko alobaki na 21h, bino moko oyebi soki musique nini ebetaka na ndako wana. Donc asepeli te akontinue kosala na moto na 21h ayokaka ba musique, na moi abanda koyoka ntango mosusu musique yango te, mais ntango akoma oyoka na 21h yango banda kochange ba ide, akoma koboya te, mais akoma koloba na Miriam non tokosala lelo te, tokosala lobi to semaine koya. Entre temps aza koluka moyen ya kosan sorti. Bon sikoyo ntango akomi kozala na ba Michel, nakanisa omonaka Michel ye nayebi te soki abimaka na basi to mibali, mais Michel bamapasa bazali bato moko bakemba, balinga bakomba, balingi makambo neti mibali. Alors c'est possible na mwasi oyo abimaka na baninga na ye basi, soki amoni mwana mwasi oyo aza ndenge wana, azali mwana mwasi lokola ye, mais aza na makambo lisusu ya mibali,
mbala moko akobule oyo pe ntango mosusu asepelaka kobima na basi. Yango wana Karine Mokonzi akangami na bango. Donc liboso ntango azalaki na ndako Miriam abenga Michel, tango Michel abetaki Gladys, mais Michel ayamba ete nakanisa bino moko boyokaka. Karine Mokonzi alobango na direct moko azobenga ye azoyamba te azoloba na pistel miso le miso. Mais nsima nango aya koyamba mpe bakutana. Alors tango Michel alobaka makambo ya Karine to ya Miriam nakanisa bomonaka Michel alobaka toujours na tonalité moko ya ba leader. Donc amonaka Karine Mokonzi na se, amonaka Miriam Mokonzi na se, amonaka bato nyonso na se kaka ye na lipasa na likolo. Donc Michel ndenga zawana na ndimi pete abimaki na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi na ndimi pete comprendaki ke Michel tango moso abimaka na baningane basi te. Mais Karine Mokonzi abimaka na baningane basi abimaka pe na mibali. Na minute okutu ndenge toza boye na kanisa Karine Mokonzi azali na copine na deja ya mwasi ya niveau moko pe ya kitoko, voire même akozala ntango mosusu mokonzi ou bien ntango mosusu motambongo baza na deja na relation ya mwasi yango wana nanu aza presse te wabimisa bino pe sikoyo sazwa yango wana azali calme. Bon, mpona dondi bakomaki deja na kitamata ntango abandaki kobima na Miriam Mokonzi mpona ye moko asalaki deja na ndenge ya kosala te. Bon, ye moko ayebi ndenge asalaki mpo bakangwa na dondi, mais ye na Miriam Mokonzi babima, ye na Sheli Kamadele babima, ye na Kisinzola babima. Donc Kisinzola ata wanga na bango ere moko andimaka yango ezali ya solo. Moto moko pete adutaka na Kisinzola abimaka na basi. Kisinzola ata wangani yango mais yebani ke abimaka na mwana mwasi. Bana basi la plupart oyo babimaka na baninga na bango basi bazali vraiment ebele. Mingi bazali pe na bandako ya mabala, ba femme mariée, ba mama ya bana. Misusu babandi yango na bomwana, misusu babandi yango tango balekisi 35 ans, pe misusu bazobanda yango na kimenopause. En tout cas, eza confirmé Karine Mokonzi ezala ndenge nini botyango na motu na bino abimaka pe na baningane basi. Même asambelaka, même mama na asambelaka, mais abimaka na baningana ye basi. Ba fanatique na ye en tout cas bo regretter te eza nango mode ya vie. Bino pe ba fanatique parmi bino ya basi bobimaka pe na baningana bino basi bozali. Ezali kaka likambo ya kobombama, boyebi basi ndenge bamesana kobomba makambo. Mbongo na bango kutu bakokaka kobomba yango te, mais makambo bayebi kobomba. Yango wana balobaka motema nanga bangi te na binisa. Bakosaka bino po basi vraiment motema na bango ezalaka bangi. Mbongo na bango nde batiaka na bangi te, mbongo na bango nde esilaka lokola mopepe. Na sukisi awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne na chaque kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba samta lo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.